Bonjour, bonsoir, chers internautes, ça dépend quelle heure vous nous suivez partout dans le monde. C'est toujours votre humble servante Deborah Boule, moi Siminga Caterpillar de la presse congolaise. Moi Moussa Nabino, Deborah Boule, moi Moussa Nabino, Obo Messan toujours, na Messan toujours kopesa bino ba information, Messan toujours kotambola pona bino lelo naza on dirait qu'il y a Nzai, bisika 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 contre-maître Ibrator, azo temps olambela biso c'est pas sorcier, azo préparer ba fan na c'est pas sorcier na ba mourir à bonne musique. Tozwa temps ya kobeta mwa lisolo ya c'est pas sorcier, tobeta mwa lisolo ya vacances, tobeta mwa masolo na Ibrator contre maître. Merci na bato nyonso balinga ngai. Merci beaucoup à mon VJC Mpadi vidéo. Merci beaucoup à Dolly Malonga. Yaya de Yaya vraiment quoi Western na maboko. Merci beaucoup. Merci beaucoup à Jolie Ilunga, Jolie Ilunga, Jolie Ilunga, Papa Paradis beauté plus l'argent. Moi mbala dans la taille immense au talent okumisi nzambe olakeli satan na mabe. Merci beaucoup. Merci beaucoup à Maman Mouche, Shelvi, chez la Vita, chez la Vita, chez la Vita. Mwana bata veya vraiment quoi. Deborah Boula lingaro mingi Maman Mouche. Merci beaucoup à bato nyonso balinganga trop na zobino tambola été. Tout moi temps ya beta ma solo na Ibrator contre maître. To sola to beta solo c'est pas sorcier comme le niveau nini. Surprise ni ba bombela biso na c'est pas sorcier. To sola on merci beaucoup. Bonjour Yannick. Oui, bonjour Deborah Boulé. De retour après concert ya Lufu. Boni concert eleki ndenge. Concert eleki pepele kimia, oyebi kaka mabele wana biso moto fongola yango donc endimelaka biso kaka. Kutu on dirait qu'il y a studio au préparé quand c'est pas sorcier. Oui, to préparé wa soda qui est franc. Donc toza po tolamba lamba biloko. Ya osepelisa na public na biso. C'est pas sorcier comme na niveau ni. C'est pas sorcier eza na ba studio kaka tozoyemba yemba nati na minute oyo tosala deux générique moko tokobeta ngo na ndai awa biso moto akolela. Lela sundeni seka ya makambo. Eza pena mabe makambo pena. Surprise ni obombeli biso c'est pas sorcier. Surprise déjà bayebi biso na format ya kobinisa te. Bayebi biso kaka na koyemba mais ce que toro tokoti makambo ya kobinisa donc mokili pene yobina. Surprise déjà moko yango wana. Na kati c'est pas sorcier toi na combien de featuring otozela? Toza na featuring oyo eza vraiment vraiment encore eza ya Papa Chéri Ibrator Mpiana oyemba na Papa Chéri JB Mpiana. Donc bato ba bamona déjà place toke na plan. Taka so toyemba na massage ya Papa Chéri nde ekoke na ba sœur, ekoke na ba tonton, ekoke na bana mikili, bana kini, bana braza donc bato bakozala vraiment ému. Ponika Papa Chéri, pona ponika featuring na Papa Chéri. Non, eza na moto apesi nga chance oyo aza vraiment na volonté ya kofula petit na ye et akabi voix na ye mpona nga taka vi abi ako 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 financer nzembo na ba niveau tout quoi. Donc taka moto andimi ko proposer bato misusu. Te wana kuta eza kuta na proposer Papa Chéri te. Wana mpenza na vie apesanga cadeau abi na ko financer aloba mna na TV soki faut na sa featuring faut sa na Ibrator. Aotyala arranger aomise mpona mpona nzembo nzembo ya bongo. Enregistré nango. Te ya eh wana ko faut bozela makasi bozonga kaka na disque. Wana kutu bomeka kutu. Yali ba vacances yango mouvement etambola ndeni. Ibebi biso bakolo concert. Bakolo concert, bakolo kermesse donc live nde égal Ibrator. So longoli kaka BCBG après kaka bango biso mbama. Tozali merci na ba vacances oyo bazoyaka na rendez-vous na biso tobengisaki bato na na Palme Beach bayaki tobengisi bato na Lufu baye tobengisi bato na sikoyo tozobengisa bato tobengisa bato na Beni le visionnaire na cave bayaki sikoyo tokende kota Maluku kota honorable Papier Mpiana napesi bambote donc bato bazela biso na Maluku wana tozoya semaine oyo kaka tokoleka mpona kopesa bafiche mpo tosala publication ya concert yango. Ndoza studio ah banani ba soutenir yo? Ndoza na studio banani bazo soutenir yo? Babino hein, surtout ba chroniqueur na ba chroniqueuse bazoya na soutien na biso et financièrement omona Kalucha tiki théâtre mais aye atali biso mwa air mwa boye koto ba patoche papa Théo Mukende la patoche ba Odilon Mampuya bazali ba Freddy Iwanga major Freddy Iwanga donc baza ebele bato bazosunga biso et voilà quoi. Komona lelo j'ai voulu akitaki pembeni azongi su pembeni olimbisi ye facile boye ndeni. Biso tu toya basumuki ti. Nous tous nous, on est de pêcheurs, tolimbisama kaka, soki tobungaka ndenge nga nakobungela ye, ye mpe akobungela nga. Mais sauf kaka mokolo so abungi batya yango te. Ye ka erreur moke asalaki alekaki nango na ba TV, fallait toswane na biso yango kaka. Mais aza moto abundela biso, nabengaki soldat, azoka ba pota, amona ba hôpitaux, amona ba ba cachot mpona mambo. Donc ntango aloba pardon na ye, faut tutanga mbala moko mpona omona ba dessin wana nyonso. Soki un jour so tomoni maestro Frabo asengi yo pardon, oza na facilité olimbisa ye? Ah, osengaka pardon, mais faut yeba eloko asali. Nandimi te ke ka ye moto aza na besoin pardon na nga, nga mpe nakosenge pardon soki nasalaki mbeba. Mais soki nasali mbeba te, pardon bayaka kaka te kaka oh, namoni pardon te. Pardon ezalaka avec cause, po eza puissance mobimba oyo eliberaka motu. Donc soki nayebi ke nakangemi te, nakoki pardon mpo wani moto akangemi nde akenda koluka pardon mpo aza libéré. Ngai boye tozobeta ba voyage, tozobeta, tozozala na biso, demande na biso eza toujours ka nde ezalaka. Voilà, j'ai voulu nde moto azwa ba charge ya makambo wana tout. Soki naolakisa bino moto abeti ba générique oyo viciel, en tout cas abeti guitare na ndenge ya mabe na mobe a comprendre ke toza na basoldat a JP Kis a confirmé. Merci vraiment na bango ba artiste na biso batie pene corps yam na bango mpo baya kobeta na biso. Enregistré. Ah, wana animateur aza wa te. Ah. Tokadi oyi mudia mudia likemba bayaya batengama likemba likemba o bakoma kotekisa basi bakoma ba lesbienne, mibali bakoma ba pédé, basi bakoma ba lesbienne, mibali bakoma ba pédé, yanike wuta. Asisa maloba te. Merci beaucoup, omoni couleur. Merci beaucoup Yale. Tomona ke c'est pas sorcier, c'est que makambo eza kati ya c'est pas sorcier. Yale, nde yo moko ozwa temps ya oyoka nde obetela docteur Jeff Jadi de Teta rumba na yo, ozwa mpe temps ya oyoka mpe su bandeko no mpe bazwa bayemba ye, nde yo mo oyoka vraiment par yo totia mopanzi nani so ayemba comme il faut? Ah, bamasa to bayemba bien, mais sauf ke ngai na oyemba ndenge mosusu. Bayemba mabe te, bayemba nde normal, ngai na oyemba ndenge mosusu. Est-ce que oyoka mpe makambo elobama na ba circulation, bafani na bino ke ale, ah, yale mpe nayembi koleka bango? Wana na siko nayokaka, mais bango bazokanisa nde nayembi naleki bango kaka na kileteta te. Na kileteta te, eza banzembo longola kombo bato ya docteur, eza banzembo. Donc nzembo ya yale eleki banzembo. Kotya teke leteta ya yale eleki, bozo confondre. Banzembo. Eza nzembo ya Ibrator eleki banzembo. Neti banzembo nini eleki? Ah, eleki banzembo ezobeta na yango te lelo boye. Zwa biso na ba génération na biso, na génération na biso, tya nzembo mpena oyo eleki leteta, nzembo oyo papa kovanda mpena boye abi mpena to papa Madilu mpena ntango azalaki ayoki boye akosepela nzembo nini lelo boye? Ezali toyoka epave, toyoka monchoa bina file. Naloba nzembo. Wana epesa banzembo. Mitali wa nzembo, naloba nzembo. Kasi yango nalobi epave, monchoa ebina file. Yo tie siko banini, yo tie ba plan, naloba banzembo wana ya ba plan, nzembo mpenza. Nzembo yango wana eza nzembo no. Mitali wa moni nzembo mpenza, nzembo mpenza oyo yo koyoka litoi no mpe sepeli. Nzembo, nzembo eza na nzembo ya génération na ngai ezali oyo eleki don de Dieu. Nzembo ya génération na ngai eleki don de Dieu, oloba no mpe, oloba no mpe. Oh, nzembo eleki don de Dieu, nzembo eleki don de Dieu ya ba jeune garçon baza kotya mpe jeune garçon, totyeka bamikolo mpe mpo yango mpe contrôle te. Omwa na boye ngai nakutani na ve na ngai le Karmalove, abi peti na ngai oza mwa mabe, nabimisa yanga lelo te. Oza comprendre, c'est-à-dire yango ezokende ti na ba degré mosusu, ba premier degré mpena te. Nzembo mpena bonne et due forme, eza na saleté te, eza na clip ya bongo, eza na jomo ya bogare ya bongo. Omona nde nazala na clip wana, moto abima bongo na clip koleka nga za. Yale. Tomeka mpe toyoti oyoka rumba. Oui, tozwa mwa temps moke. Toyoki rumba gospel outi obeta, mais c'est comme si promotion ya rumba gospel eza vraiment ya olala. Donc eza olala te, mais sauf que rumba gospel tozwango neti baclignotant oyo ezo annonce bacouleur oyo, parce que lokwa naza en même temps promo, en même temps kende obeta, en même temps kende studio, bato mpe batia prester fo album. Donc ça dit wana vraiment oza na raison, mpo toza touche à tout. Mais ndenge tokokɔta boye, so tosisika bagénérique na biso oyo, tobwaka yango mpena, tobwaki yango, tobwaki na badon dedi, tobwaki yango mpena na promo. Etikali biso soki tokomi concentré kuna, balimbisa biso soki bamoni promo na lenteur wana, mpo eza tozokende, tozala na lufu, tozonga boye, tokende maluku, ezwa biso 2 jours kuna. Donc voilà, on travaille d'arrache pied. Conseil nini okoporte na bagrand frère oyo bayaki liboso na entre sele yo na Fally Ipupa, mambo ezoleka entre bombani? Te, mwa moke apesa tolia bakolo te. Merci beaucoup Yale, merci beaucoup na nde opesi biso. Bandale eyokana nango kaka, bandale etikala bandale. J'ai voulu ayo lekana yo mpena. Merci beaucoup, za temps na Yale, j'ai voulu. Deborah Boula. Après nkuba. Deborah Boula. Obini. Après nkuba. Nkuba, nayeba kuba ngo yoloba te. Beta yo ti. Nani obeta ngai? Kumbela biso. Nani nani akobeta ngai? J'ai voulu. Ah, Deborah Boula. Nga nazalaka na bamajor Karine Lokeso na mbata, nazalaka na bacapitaine Alain Ingila mbata, nazalaka na bamo colonel Dani Oleko, nazalaka na bave nanga bamajor Fredi Iwanga, nazalaka na bamo. Yo mo mpena après mambo nyonso osala, oleka bainternet, ofinga, oleka bofinga, tozonga problème ayali, tozonga mpena pembeni na yo, yo mo ete ya. Deborah Boula, nesi na ba air oyo, faut tosolola masolo ba c'est pas sorcier, l'album du contremaître, na ba air oyo sikoyo omoni na ba air oyo nde toa boye, faut tosolola mpena makambo ya c'est pas sorcier. Tosola mpe makambo wana ndenge okendaki nde ozwaki ntango. C'est pas sorcier, totala tocalcule nani, parce que ti sikoyo no bato bayembi te, ti sikoyo bato basali no eloko te. Sikoyo biso tocalcule nde kobwaka plan moko boye oyo mabele kobaluka na nyonso ebeta na kati ya terrain, oyoka yango te. Nini ebeta? Nzembo ebele. Nga sikoyo nazopesaka merci na Son Excellence Gentiny Ngobila, ndenge opesi autorisation balongola baépave to bamituka na nzela. Motuka to eza épave, eza ya kobeba, oyo ezosala embouteillage na nzela, tolongola baépave tu na nzela. Merci Son Excellence, namoni ke consigne na oyo bato bazoyoka vraiment, baépave to ezolongwa na nzela, parce que kotelemisa bamituka ekufa na nzela eza propre te. E nga depuis nabotama nao natala mpe novelas te, natalaka mpe série te, natalaka théâtre bakaluti, ministre rankine, bathéâtre bapapi kader neti na ndako ozozaka Canal Sas te, nayeba ata novelas te. Sikoyo neti nga boye mwana moke natala yango te te. Naopesaka merci na mokonzi Son Excellence po apesi ordre abi bolongola baépave na nzela. So oza na motuka no eza épave, olongola yango na nzela po ecréer embouteillage te, nzela ezala polele. Debora Bula, bino wansa musique ya comédie etali yo. Tika dima makambo yango na ndako boya. J'ai voulu pembe na nga, j'ai voulu par là olingo oyebisa biso nini mpo tobeta masolo ya musique? Yo komi na mambo ya mituka, mambo banovela. Parce que napesi ve na biso aza gouverneur, akoti asimbi ville ya Kinshasa sika. Ntango vi apesi ordre, alobi mituka tu eza na nzela oyo eza épave, balongola yango na nzela. Eza idée malamu, mpo mutuka no ekufa na lopango na bino, obimisi épave na yo, otiki yango na nzela. E ntango basalaka basérie wana, banovelas, baleki na biso ya mike bakotalaka banovelas te. Lokola yo olieno malemba lemba na yo, biso kolia malemba no ti biso soki foto lemba oyo nalia malemba kaluji mizaka. Donc yango nde ezoloba. Olemba na ye te. Tama be générique ya baningi ezobeta. Oyo wapi? Novelas ezobeta, oboya yango. Nga nayebi te, nayoka eloko moko te. Ndeni oyebi ke lemba malia malemba lemba. Malemba, so olie malemba, okolemba malemba. So oliango balembaka te, soki olie malemba na yo, lemba na yo. Merci beaucoup à Jolie Lunga, Jolie Lunga, Papa Paradis. Merci beaucoup à mon vieux Doli Malonga, Doli Malonga, mon papa que j'aime beaucoup, mon yaya, Western na maboko vraiment quoi. Il vraiment na ndima na ngai. Merci beaucoup. Na batu nyonso balinga Deborah Boule, merci beaucoup. Na batu nyonso bazwaki temps ya otinde ya Deborah quelques champagne na ye, quelques whisky na ye. Soirée Deborah Boule elekaki vraiment kitoko. Merci beaucoup à Justin pas di vidéo. Yaya baleki Justin pas di vidéo. Bango so baboyi nga ndima na nga mpo nga naliaka na nga vraiment quoi. Moto asombeli yanga 5 champagne jour anniversaire nga le 13, le 13 août, moto nazwaki mbongo 5 champagne, je dis et je le confirme avec Fox qui sait pas di vidéo. Mon vieux Doli Malonga. Ya bi fête esili te, Debora Bule, tocontinue yango ti suka vraiment quoi. Merci beaucoup na bato nyonso balingaka Debora Bule. Debora Bule mpe alingaka bino mingi. Merci mpe na bato balingaka Debora Bule mpe te. Merci beaucoup na bato balingaka Debora Bule te. Debora Bule mpe alingaka ne bango te vraiment. Oliema lemba, lemba na yo. Oliema lemba, lemba na yo. Héritier Minimbu, lemba na yo. Oliema lemba Kra bato maestro. Yo BBC Lukamba, lemba na yo. Oliema lemba, lemba na yo. Gile Omeronga na Suède.